Bolingo cher patriote bino muto mesala kolandanga mingi na pesi bino mbote partout bozali naza sir bokozana esengo parce que nazwi ba message na bino par WhatsApp boza kotuna so nakenda wapi bandeko na ngai. Je suis un pasteur missionnaire, donc naza na musala ebele oyo eko permettre ngai te nailaka bino makambo ezoleka na mboka parce que musala na ngai eza yango wana te. Musala na ngai ezali prêcher la parole, délivrer les captifs et guérir les malades. Musala nde yango wana nzambe apesa moto na musala na ye. Alo bandeko na ngai, pourquoi natiaka lere moko nzembo boyoka avant ya kolanda ngai to ntango naosilisa? Parce que nayebi ke ntango eza makambo ya mboka, la plupart entre vous ou entre nous, moral ezaka bien te. Batu nyonso ba moral na bango eza ya ndinga malamu te. Yana lingaka ntango yo kika mwa nzembo ezongisi peut-être kama moral na yo okolanda nga sikoyo bien na kombo na Nzambe. Alo bandeko na ngai toke. Bandeko thème ya eloko yo soko obandi kolanda yango na sengi yo ola na na suka po oko comprendre makambo ebele. Alors, thème nango ezali nini? Thème nango ezali Tshilombo est conscient de ses actes. La sentence d'un traître, c'est la mort par pendaison. Alors, soki tango na kocha na titre na ebite soki na kocha point d'interrogation ou bien na kocha te. Alors, mais nga musala na Nzambe na ko autoriser yango te, mais soki bino bolobi kozala ndengo wana ezana ko problème te pe. Pona nga musala na Nzambe akanga mabache na prison e ba boma été. C'est traître. Alors bandeko na ngai, bomonaki na ntango bautaka Genève bazongaka Tshilombo azaka azwa déjà ndamba mbongo muke ba miette pa ya Kabila, pa ya Kamere, tout ça, mais ça ne suffisait pas. Alors ntango po ba convaincre Tshilombo pour makambo élection parce que na mbongo ya kosala ba élection na été, Kamere a yebisaki non nga za capable de pesa yo 2 millions. Alo mandeko tant Kamere alobi na yeka opese 2 millions soto keto zongi sima to mona vraiment que 2 millions ngo e utaki pa Kabila parce que il y a des chômeurs à une opposition 2 millions a zongo wapi to yebi ke azalaka toujours na deka pa ya zulaki mbongo bino mboye bien parce que no banyo el soke c'est l'agent politique de Kabila et bango na ye ce sont des gens inséparables. Alors mes chers frères et sœurs, mais tango Tshilombo azwi 2 millions wana condition ezalaki. Condition ezalaki nini? Akozongisela yango 100%, c'est-à-dire 4 millions. Tshilombo alingo décidé abi Tshilombo oyebi mbongo ezala mboka wana te. 4 millions, c'est quoi? C'est rien. Ezali tika mwa ba 40 000. Ezali le côté. Tshilombo amoni pe ka ozala président 4 millions effectivement ça rien à accéder, à accepter. Alors bandeko na ngai, ndenge nalobi ke Tshilombo est conscient de ses actes. La sentence d'un traître, c'est la mort par pendaison. Alors bandeko na ngai, soko oza moluba ya mbujimai, oza moluba ya Kananga, oza congolais, parce que moi je ne considère pas les baluba comme des congolais, et je garde ma position. Mutu moko ko corrompre ngate pona position nanga qui est de côté. Non, ngana yebi ke Tshilombo c'est un tricheur, un voleur de voix, un traître. Le président élu c'est Martin Fayulu. Donc je l'ai dit ouvertement. Mutu nyonso ayoka position nanga. Donc gaza mutu to ko corrompre ngana changer position. Non, gaza musala Nzambe ya Mkongo. Merci. Alors bandeko nanga yi. Pour le moment nazolo banabino kimia ezalité entre les deux familles. Makambo nazo sabino nazuango en direct pa ya baluba, c'est-à-dire famille ya tata ya Tshilombo. Mon boulot ezakuna kimia ezalité. Bandi komolo nangai bien. Tshilombo dernièrement na tchaki temoko bo ya suicide pour na Tshilombo. Ezaki numéro so koti na pa nanga bo mona ngoza na 164. Na parlaki na suicide. Parce que Tshilombo a réfléchir à moni et loko à cause de la société pour na mboka na biso. Seule solution na peut-être et cause de la suicide na poison ou bien
je ne sais pas mais en tout cas azali prêt ne loko mususu te na suicide o nyonso bozo mona wana o alongoli ba kombo ya betakwira ya banani na gouvernement bato FCC wana eza ba mascarade parce que ba journaux ebele eza pele kuna eza ya baluba. Alors bandeko na ngai boyoka accord signé par Tshilombo. Tshilombo va proposer qu'il y ait 150 millions. Je parle de millions et je ne parle pas de 1000. Tshilombo va proposer qu'il y ait 150 millions. Ce qui andimi azara président peut à protéger Kabila. Tshilombo a quoi qu'on peut savoir coronate alobaki batuna mama na Marthe. Alors mama na Marthe a écopé ça accord. Bola nanga de près hein. Po bino lo baki baluba walinga ngate. Mais ba oyo ba pesa biloko na zo ba bino esa baluba. Ngaza baluba kadnanga ba benganga, yambujima ba benganga, bakatangia kutu batinlenge loko moso na tiango mo ataki musala nzambe pour le moment na ko lekisa mote. To bango nyonso ba benganga. Mais bazwanga difficilement parce que pour nous zwanga esa difficile. Siko soki na sie siko sale loko lelo nazuko no paiement moins ba 15 à 1 mois na Bordeaux. Nazuko le voir na Bordeaux je crois 1 mois kuna. Alors na kozongi la bino pour nazo changer pe domicile. D'ici tant on a changé madame moko. Peut-être na cause na Dijon. Alors bande ko ngai. Maman Marthe a pesi accord na ye. Kabila abimisi 150 000 a pesi na Tshilombo na famille ya mama. Je précise, na famille ya mama. Famille ya papa te, mais famille ya mama. Bazumbongo wana basali yango ba répartition. Na bosali komo mo na bochawa wi yango. Mbongo wana basali yango ba répartition. Ebimisi mobolo. Bomonaki na base boza au courant ba musu baso bandaku ba musu basombi ba voiture basombi loko ebele ya marque na marque yangwana bomonaki ba journaliste ya RFI conscient na onyo sezo leka ils ont demandé à Tshilombo si réellement il est pleinement président de la République. Tango ba baso poser ba question wana ba komaki na nyonso na maboko bazaki na yango. Alors Tshilombo n'a pas compris, mais après mikolo ya comprendre que ba journaliste wana ba sakanaki na ye parce que yo président de la République banda ba président balekaka nanu batuna président te soki azali pleinement président de la République bazwa ki momoko clair hein balobi pleinement président de la République plein to plainte. Allo bandeko nangai ba fuite et kobima famille à Mobali famille c'est-à-dire à Tshisekedi Etienne bango balobi mais non biso yoki fuite ke pana bino 150 millions et kwei to bandiko mona batune bano so bandako to bando mona batune so bilamba to bando mona ba voiture bano tamwa nango. Mais qu'est-ce qui se passe? Yangwana bomona ki nomination ya évêque ndeko ya Etienne Tshisekedi banomaki mbangu na maison wana pona ko étouffer vérité. Mais problème ekendeki musika tisuka nango Kabila azalaki obligé ya kobimisa susu 50 millions. Je ne parle pas de 1000. Ya kobimisa susu 50 millions pour la famille ya batata. Ndeko Bible le na biso na mukanda Ecclésiaste. Tout est vanité, vanité de vanité. Pamba mon pamba. Tokozongi na lisusu. Alors bandeko, fin de compte, qu'est-ce qui s'est passé? Nani ayeko yoka yango? Gisèle Mpela azwa quitté. Gisèle Mpela azanani. Gisèle Mpela azali deuxième femme ya Tshilombo. Musala oya bana osana Bruxelles ngwana c'est un petit délicat sexuel. Deuxième femme ya Tshilombo comme on a ye Gisèle Mpela. Gisèle Mpela
azwaki te yabe. Oh, bino mo yebiga ke moi si soki azo vivre na mobali ba semeki ya faux bazalaka ba semeki pe ya vrai bazalaka. Soupçonner na histoire wana abi mais non ngana yoki likam. Nga pe fo zo paranga. Mais ponga zo par na ngai. Ndeko na ngai conseiller. Ndeko makambo baby. Ponga na zo avant na zo par o boko pesa ngai. Parce que o enda kwa zwaki. D'abord ndeko na nga conseiller. Soki a koleka pe conseiller te atobe bisaka. To le kaka na ba voix ya ba YouTube. Ndeko ya mwana momonaki nomination ya kombo na yekutu nani, je crois Alain Pela, si je ne me trompe pas, kombo na ye il faut ezala yangwana. Alors ye autaki kozwa nomination ya mbangu comme conseiller chargé na banzi ya culture. Na komaki yango quelque part, mais je crois que nabosani yango. Voilà. Kombo na Alain Pela nommé au poste de conseiller spécial chargé de la culture. Conseiller spécial. Banda banomaki na banzi sali ba 15 jours. Donc yaki mbang. Donc mikolo yo moto ezoko pela. Calculer banda banomé ye, mais eko yinda mikolo yo. Soki 15 jours te tout chaka 1 mois. Donc na minute oyo Alain Pela aza conseiller spécial chargé de la culture. Bande kono eza mawa pona baluba ya Mbujimai bamoni banome Chilombo baoni so basopani bayebite muto banome asali nini engagement nini azwi bango baweli mbango kuna etango Chilombo nani azobimisa bambongo Kabila na papi basi babongisa nyonso. Chilombo aza ko signer yango avec précipitation, misusu moya tang ezate. Finance yangai, justice yangai, défense yangai, intérieur yangai, nini Sénat yangai, parlement yangai. Précipitation mbongo wana et signer ça kaye de n'importe quoi. Mes chers patriotes, bon compter na Chilombo te. Chilombo osala rien. Attaque musala na Nzambe. Na bana ko yebisa bino banda kala. Mais ba muso bana croire ngai te. Sikoyo je vous le reconfirme que Chilombo akosala rien. Donc ba corps ya signé na ba na nani epesi mbulu. Dernièrement akina ko mona nani Kabila on a kinga kati po ba yokana. Pour esa de sonité so ya konzwa même boy. Kabila le bina bon problème était moi je vais vous aider mais rembourser la totalité mbongo nyo sozwa. Bato bazo mbongo baso basi kima basoma bandako basoma biloko ebele. Pa Chilombo kozwango esate. Rembourser comme ça totalité comme ça to bandela ba kamna zéro. Et pa ya kozwango esate. Finance pa ezali ke Chilombo kozwa mbongo finance ba bloquer yango na Kabila. Bande konangai Chilombo aza na place sikoyo ya kozwa mbongo te, finance eza na maboko na yote. Finance oyo ko aider RDC eza na maboko na yote. Justice oyo ko loba kelelo to kanga Kabila pona ba makambo nyonso ya sala. Justice wana ezate eza na maboko na ye. Défense oyo ko batela mboka na biso ne bazo bomba batu kuna. Eza na Chilombo te. Chilombo n'a aucun mot à dire n'a pas ya ministère de la Défense. Donc, ce qui par exemple le gouvernement Salami, batu balanda ordre ya Kabila, mais bakolanda ordre ya Chilombo te. Donc, bakoro wana ya sinyaki pona kobongisa famille na ye ya banda Mbujimai. Tant nazo parler lelo, nazo parler na baluba ya Mbujimai. Nazo parler na baluba ya Kananga te, parce que baluba ya Kananga baza ignorant na situation oyo nga zolo balelo. Soki bako contester na oyo nga zolo balelo. L'avenir nous dira. La vérité finit toujours par triompher.
na musala nzambe na ko buka lokuta wate pona ko sepelisa bino. Chilombo akosala eloko te. Soit bako bomaye, soit ako se suicider, soit bako lekisa na justice, ake prison. Ako tikalaka kosala eloko moko te. Mama Marthe na minute oyo moral les asuma la muté. Parce que bango bakanisa ki soko bazwi mbongo bako sala Kabila obino bobengaka ezala zala. Or que Kabila aza chevronné. Kabila azana batumoko actuellement oyo kontakaramo makasi. Ezali Mwamba oyo bochelelo président ya Sénat. De a kontaka mutali boso eza Kamere après ye. Yango no moni bazwaki Kamere babi Kamere keno kangai na kingo na kati ya biro na ye. Donc moi ya sala ezate. Yo Mwamba wana tango to benganaka ba Rwandais. Mwamba wana akendaka na Rwanda. Na basi boyoka avion mo ekoyaka batu bakufaka ebele batu ya rébellion ya ye Mwamba mutu babeta ngo masasi. Mais comme batu nyonso so za étranger po aya na mboka na biso azokane kombo ya baluba. Parce que pour na baluba, nous avons ba traître, ce nous tazu kombo na bango asepeli, ezali te ba lézère, ba tamboué, banan tout ça. Alors bande ko ngai. Soki bozako compter na Chilombo, que Chilombo ko sala eloko moko te. Parce que dernièrement kendaka Kabila gangela mabe ayebisa ye. Abi omoni ndenge na sala kutino. Omoni na sala ne mwanda tsemi. Balakisi pa babomaki Jacques Band. Omoni Jacques Band babomilaki ya. Omoni ndenge na sala Diomi. Soki yo na kangi yo. Muta ofuna mbanga ate. Pona kanga mwanda tsemi na kanga ba mususu na koloba loba, muta fongola kambanga zate. Intervention pe ezalaka te. Donc na lingite oya susu awa olobilanga makamaboy. Soko yo oli oyawa pour le bilan kambu yelanga totalité nyonso ya mbongo ochewana bongo to bandeli makam. Mais soki te koya soko mona ngai te. Parce que bino mona Kabila ngabo mais Kabila soit dasuki. Bande konanga. Bible le biso na Ecclésiaste 1 verset 2 vanité de vanité tout est vanité. Cela veut dire quoi? Cela veut dire bande konangai pamba mon pamba biloko bozo wela ya mokili oyo pamba mon pamba Mobutu amimonaka roi Mobutu amimonaka mokonzi oyo eleki même Jésus Mobutu mais liwana ye na ebite Chilombo soko yebi yango Mobutu aina bambongo partout na France ba Suisse ba ndako biloko ebele ba anniversaire na ye azwa kosalisa na Normandie anniversaire ya pamba. Samedi, vendredi, bangona ba seti na ba mokolo banani, bangbanda, bakozo avion, ba yokolia ba frite. Bible lobi, tout est vanité. Vanité de vanité, tout est vanité. Pamba mon pamba, bokotika yango, ndengo yela ki ndenge okozonga. Yango na Bible zolo ba na 1 Corinthiens 13 eloko eleki amour ezate. Alors yoza na morte ozomo na biloko mokili ngai na suba chip ngai na suba ndako okotika yango ndeko na ngai bokasa na biloko ebele bokasa akufiniti loko pamba Chilombo na soko yebisa yo oyoka eloko oyo soki yo teki mboka pona bisengo mokili nalo bakuto soki yo teki mboka pona bisengo mokili po voiture bana sala lango awa livraison ce qui Jeep, ce qui Vespa, ce qui n'est. Au lobby de l'eau, on t'a mon Alix, tapis rouge. Au côté quand on est qu'on a eu. Tous en a tisseké, dit tisseké les hommes bon ou belé. Tant mon bouton au banque. Nini mbongo ya Jekamine. Abana on sur 10% sur 5% sur combien de pourcents. Chaque mois, à part au ça y est. A koufini tinani. Akina rien. Atike le côté. Tatana yo Chilombo. Etienne. Akina rien. Même ndako yo yako yiba o ya Zahir pa boko libino. Atike amo. Tozu Michael Jackson.
Michael Jackson nini azangaki Chilombo pour trahir tout un peuple, pour trahir mboka pour na biloko pamba pamba ezanga tina. Jackson atika tout akena rien. Chilombo okotika yango okena rien. Toi kozwa Mitterrand alaki mokonzi wate Mitterrand kenda Johnny Hallyday atiki bandako tina États-Unis. Pamba mumpamba, tout est vanité. Ndeko na ngai yo mto sepelaka pona za bandako, ngaza na bandako te. Poza na ba voiture kitoko, ngaza na voiture kitoko te. Ndeko okotika yango. Eloko leki amour ezate. Eloko leki amour ezate. Biso religion na biso. Et prêche amour. 1 Corinthiens 13. Et prêche amour. Amour c'est aimer. Aimer c'est passer plus à l'autre qu'à soi-même. On est serviteur de Dieu par les signes d'amour. C'est par l'amour que Jésus-Christ a gagné le monde. Ndeko na ngai. Itali yo Chilombo. Alors bandeko na ngai. Pasteur Epaphrate. Na yeko zouake azalaki peut-être empoisonné. Na ko affirmer ngo. Mais pour l'état peut-être azalaki empoisonné. Bon comprendre ka bandeko na ngai. Epaphrate azalaki nani? Epaphrate azalaki kulutu ya Chilombo. Pire vient nae. C'est-à-dire Chilombo, soit na posa kulia, ou bien na posa mo pema akendeke pa ya Epaphrate. Ayebi yango pe ko wanga na ngote. Tangu akomi président de la République. Epaphrate abengiye. Oh, mais yo saka kuna na Bruxelles on zanga po ya. Yaka mbangu. Aye. Akena Kinshasa. Akoma na Kinshasa. Oh, so abengi Chilombo, téléphone yango soste. So abengi Chilombo, téléphone eza soste yango te, ndeko aye ko craquer. Aye ko craquer tala muto amona ike, nde nazo kende boye Chilombo so azana na kozwa même 1 million même 500 000 basi oba na sakana nanga to ndenge nini mbujima ikananga. On m'apprend que azalaki un côté mbujima et côté musuzu kananga, mais je n'ai pas de précision, mais ce qui est vrai que Moulouba. Alors, bandeko nanga ti pasi bandiye bako tieno hôpital ya salité bandeko. Mumbu wa Nzambi bako tieno hôpital ya salité. Nzala baki sesate. Sécurité sociale ezate bandeko. Mumbu wa Nzambi baki tieno hôpital ya salité. Kamera lobby azaki combattant amana parler ma ndeko oyo bakokima te bakosila babandi na basali la Nzambe ti bozomona ndeko oyo Epaphrate ayokufa. Epaphrate asa nini akufi na mikolo nani soki ko remplacer sa rival nani Muluba. Bango tu wana ba mususu bayibi kini te ndenge kaka Chilombo azu pouvoir bazo kini mbangu na kini et ba se retrouver kuna na pagaille moi ils assisté baluba ba ina ba mboka so ba yela au na poto ndenge nini ba mususu Afrique du Sud mbana moko bakina Kinshasa kuna bako na Kinshasa kuna kamera nyonso na Chilombo yo mona siko ndenge nini oyo mususu alaika mama yele siko ndenge nini combattant oyo banepe ko ba mingi wa arimuke. A commis un combattant qui a combattu peut-être plus de 10 ans, a commis côté Kabataba. Ndeko a commis au Sanini côté Kabataba. Arimuke. Yama wandeko. Vous m'avez vendu à côté. Si ko sa rival kuna pe na prison à salité ba boakiye. Information nazo pesa bino sa rival azaka jamais pasteur. Oyo muto esala bientôt oyo Nzambe alimbisa. Faux pasteur à Mulubona. Oza na Afrique du Sud. Tangu basonaka apesa information na. Abisa rival aga pasteur te. Kaka ndinga mona yeki aza pasteur ya mona yepe asala gitu. Alors, il y a pasteur, mais il y a pasteur. Combien de fois on a vu Sabino que
Ezaki Élysée. Combien de femmes inventaires, hein? Combien de femmes on a sabino ke moloba akoza musana nzambe te. Est-ce que bataka tempa nga ba mokuna ba walesa moloba akoyi koza musana nzambe te. Bomoni baluba oyo bachaka nani loboko Chilombo. Bayebaka te ke Chilombo sa 850 millions. Bayebaka te. C'est vrai que bazoki pe muke mais bayebaki montate. Je ne parle pas de 1000, je parle de millions. Je ne parle pas de 1000, hein, des millions. Dengue na minute na zoloba et baby. Bande kunangai. Soki ba empoisonnement wana et sili na ba pasteur et ko kota na ba conseiller. Bande ko. Yo mutu ndeko na yo aza conseiller et pa ya Chilombo. Loba na ye pasteur Jacques Dinabanza lobi salaka déjà attention ou bien tika jipu wana zonga mbala moko na poto. Parce que kuna izadada. Banani basibe ba poison wana Barwande na Edouard Mokolo parce que na ibsamino les 5 ceux qui banani oyo Mobutu a formaka pour bazala ba spécialiste en empoisonnement. Natanga Kambanda, natanga Setiale, natanga Edouard Mokolo, mi balé na bosana ba batikali. De véritables bateau yo baye bindeni ba poisonaka. Azo sima oka boniti dada ata eke. Do Mokolo aza na liste wana pona kwa poisonaka ba frère congolais na ye. Et voilà. Allumé. Bangala muso basala ipe kuna foko yeba so baza ba vrai congolais to ba uta so ba Soudan to ba Uganda to yebite so ba Centrafrique. Alors, bande kuna ngai. Ndenge na zolo ba boye sans rival aza na hôpital ou à salité na yebite so ndenge nini. Bon muto pe arimo ka oteka bataba, ou les opéra moi ntaba no pesa o muso oteka kufa rien. Et le côté. Alors, oyo mususu alobaka ba neti mutaliboma sur Chatumba. Celui-là, depuis sa naissance, il n'a jamais travaillé. Alors qu'il y a un poto, a foutu jamais un pot parce qu'il a travaillé à thé. Bangouana bazukende kuna. Basular, oba banao menana Chilombo na mambo. Ceux qui bazonga bango tout, et vous avez la chance. Mais na ipsi noboye, au final, la plupart bazonga to bakufa. La plupart bazonga to bakufa parce que Kabila mission na ye assassiné siango. Chilombo a encerclé. Il y a un moment où on a craqué. Donc, l'esprit a suicide comme lié. Donc, Chilombo a ça n'a rien. Ndekonanga, yo mounou bamboujimaï. Yo zui rien. Hein? Yo zui rien. Oyebi na yo teke Chilombo ti bakora salaka azwambongo to azwambongo te na pesio montant. 150 millions. 50 millions il a dit. Ba famille sikoyo ya papa, ba yiko comprendre que 50 millions ba pesi biso muke. Sikoyo na niveau yo ezo tchaba trouble ya kusakana te. Na ozo pesa mne information moko chrétien ngana yebite. Kaka bato baza contre oyo famille wana baluba ya bango. Ba yebisinga mais c'est pas possible. Christian aza suki leka Tshisekedi ngana yebite. Christian aza ko louer ndako moko suki ya Libanais suki ya nini. Azo loué par mois $9,000. Na Kenya, où les gens ne sont pas payés, les Tshisekedi les chrétiens, azo loué ndakumoko chaque fin du mois na $9,000. Parce qu'il y a une répartition bongo. Azo qui ceux qui 1 million, ceux qui 2 millions, donc azo sakana on a nega sakanate. Alors bande konanga yi. Est-ce que Bino Awa Bomona, Macron a eu pouvoir à Bengi Hollande, Tika, Pesa Montou, Asala dans l'Assemblée, défense Zalayo, Parlement Zalayo, est-ce que Ndekobotela Omona Yango, est-ce que Botela Komona, Hollande a eu pouvoir, alors dans sa cause, mais comment Denio Zokeli? Yo zwa 42 personnes, ngai nazwa 17. Botila au monango, mais il faut réfléchir. Mais si ko yo zo na machilo, pourquoi? Nous sommes réfléchir te bandi konangai. Mobutu azu pouvoir, bato kasavu ba bomi bango. Boyoka Mobutu lobi ke défense za la muta kasavu parlement, sénat, intérieur, finance. Boyoka yo kandona a bomi bango. LDK Tangwayaki, Laura Désiré Kabila,
aluka yi bata obutu bazwa défense. Est-ce que défense bazokango? Pourquoi défense bazwango? Parce que azwa mbongo azan likambo koloba susu te. Yango na bozo mona ndeko ngai biloko nyonso ba Rwandais ba récupérer yango. Alors soki oza muta mayele ozo mona déjà que akosala eloko moko te. Ndeko ngai Kanambe azui pouvoir. Bino boyoki kyo bato basala Laurent des abengana bango abisho abo bango poisson bakakuti bana bakufa. Est-ce que eloko ngana lobiso bana eloko moko te? Que yo azui pouvoir. Mais si ko défense ngani ba biso to kozwa yango bazo senga permission te. Biso eza biso. Bino baluba ya mbojimai. Ezo ba bino eloko te bande ko ngai. Na moni mutu boka zolo ba makama Tshisekedi habit Tshisekedi alongelo etumba. Na tuni mutu nani? Balbi o mutu aziki mutu théâtre comme on est nani wana yimta zo balbi ko ngabi alors il y a quand même des baluba ozama mingi. Donc ezana baluba tilelo parce que baka ketilo alongi tilo alongi malgré bazana place té mais bazolo bande ngwana. Bande ko ngai na uti ko silisa na zolo ba lisusu likambo ya 500 personnes 500 jeunes ya IDPS bakufa na prison. Chilombo ngako lo baba bina ye kolobelo ko mokote. Chilombo afandi nie. Biloko nyoso Chilombo alingaki koloba. Alingaki kosala. Mendeko moye asala susu ezate. Do Chilombo akoki kosala eloko mokote. Ndeko eza mawa eza pasi. Pe ba lobi na ye Kamera lobi na ye soki muta akomi malade, ce n'est pas la peine ya kendeke na bipembe to bibisaka mbongo to kende kotala parce que il a le président. Donc ezana batembele bandeko bake kuna bazomona Chilombo te. Donc ezama wa mingi. Allo bandeko na ngai Nzambe apambola bino mikolo yo na kosala même 2-3 na kosala bino mibale obozulo zo mosusu après na kocha makambo nga ya Nzambe. En tout cas mes chers compatriotes, merci beaucoup ndenge bolandi ngai à se suicider to à se suicider te akufa to akufa te balekisa ye na pendaison to balekisa ye te. La sentence d'un traître, c'est la mort par pendaison. Mais moi, attaque Moussa Lanzambe, na commission moté. Na lobité alika na pendaison. Mais c'est un traître. Un jour bakangaye, akil ko subir. Abe ba bande ko na makambo nyoso ndenge leki.